Shalom, shalom bandeko na nga, tozotala kaka, tozocontinue partage na biso, tokomi na 7e partage na biso sur tozotanga na Genèse 31, lisolo ya Jacob ntango ayibaki bokonzi ya ndeko na ye, akendaki epai ya oncle na ye Laban. Kuna mpe ntango akendaki kosala sikoyo na bapropre moyen na ye moko, donc mpo akutanaki na Nzambe na nzela, asengaki bolimbisi, asengaki Nzambe apambola ye mpe na ndenge na ye azala lisusu moyibi te, akende kosala na motoki na ye. Tomonaki ndenge Jacob asufraki epai oncle na ye, asimiliaki na ndenge nyonso, asali mosala mpe abali mwasi mpe apambolamaki se lolenge asengaki na Nzambe. Mais il a payé vraiment. Oncle na ye ahumiliaki ye de toutes sortes. Yango ndeko na ngai, faut kobangaka kosalaka mabe. Ata yo ozosala mabe ebele, oyebi ke okoyepa ya Nzambe. Nde bato mosusu babaka nakoboka na ngai après na kosenga bolimbisi, c'est bien, mais place okosenga bolimbisi, mais tu dois payer. Yeba ke Nzambe azolimbisa biso, mais azolongola punition te. Il faut mwana nyonso baedikaka, il faut apunir, opunir ye, il faut azala puni plutôt. Nzambe azoloba: "Qui aime bien châtie bien." Nzambe azokochâtier biso comme un père qui châtie son fils. Donc il faut kobangaka kaka kosala mabe, parce que Jacob apeyaki epai ya Laban tout ce qu'il a fait à son frère. Il a souffert na kati mpenza ya nzamba wana, souffrance. Azosala boye, oncle na ye mpe akosaki ye: "Yo okosi, bakokosa yo." Labani mpe akosaki ye, ye alingaki abala Rachel, apesi ye Leya. Donc nyonso wana afuti na oyo ye asalaki ndeko na ye mpo ayiba ye droit d'aînesse. Yango ndeko na ngai, tofutaka oyo mingi oyo tosalaka. Nzambe alobi: "On se moque pas de Dieu. Tout ce que l'homme va semer, il récoltera." Okorécolte oyo yo osemaki. Donc il faut faire attention na kosemer bamabe na bomoi na biso, parce que ntango yo oza kosemer mabe, okorécolte yango. Ndeko na ngai, il faut kokeba, kokeba, kokeba. Yango avant yo tambola na bokebi, il faut vraiment ozalaka na kati na prière. Ekosala yo ke obetaka, okoki kobeta mabaku, mais okolona mabe mingi te. Okoyeba ke mbuma oyo nauti kolona eza mabe, parce que Saint Esprit, balobi Saint Esprit kati na biso, c'est l'esprit oyo ezali korappeler biso tout le temps ke toza bana na Nzambe. Ntango yo olingi kosala mabe, Saint Esprit banda korappeler yo: "Ma soeur, mon frère, nzela oyo ozokende eza mabe." Mpo yo otondisami deja na kobondela, alors ebanda koempêcher yo osalaka masumu. Yango tokobaka na koprier sans cesse, koméditer sans cesse. Nzambe akosunga biso. Tomonaki awa na lombangu na verset 35 ba 36 kokita na chapitre toujours na Genèse 31 na 35, ndenge sikoyo Jacob akomaki quand même na monoko mpe ya koloba, mpo epai ya ndeko ne akimaki, mais alobi na Laban: "Nayibi yo te. Nazalaki moyibi kala, nayibaki ndeko na nga, mais epai na yo nayibi yo te. Nasali mosala na nga malamu, maboko na nga eza lisusu na makila te. Naprometaki Nzambe na kosala mabe te, naprometaki Nzambe apambola ngai. Natravailler epai na yo, nayibi yo te, nasali eloko te. Mpo na nini yo ozolinga osala nga mabe?" Cette fois-ci omoni ke Jacob ase justifiaki, mpo akutanaki na Nzambe oyo alobi na ye atika mabe na kati na vision, mpe Jacob andimaki. Ndeko na nga, soki oyoki message oyo, soki oyoki partage oyo, ndeko na nga, tika mabe. Okozwa moyen ya koloba liboso na bayini na yo. Jacob alobi liboso ya moyini na ye: "Nasali yo mabe nini? Est-ce ngai nayibi yo? Na travaille dur, Nzambe amoni humiliation na ngai." Balobi awa Jacob alobi na ye, balobi awa Jacob azwi monoko ya koloba, alobi, soki totali na 42, alobi: "Si le Dieu de mon grand-père Abraham, le Dieu qui faisait trembler mon père Isaac, ne m'avait pas aidé, tu m'aurais laissé repartir les mains vides. Mais Dieu a vu mon humiliation et le dur travail que j'ai accompli la nuit dernière. Il s'est prononcé à ma faveur." Alobi soki ezalaki Nzambe wana te oyo apekisaki ngai nasalaka mabe, nakoma kosala malamu mpo ye aprotéger ngai, nasali mpe malamu, aprotéger ngai, ye kaka moto asungi ngai, mpo soki ezalaki mpo na yo, oncle na ngai Laban, nalingaki nazonga maboko pamba na mboka na ngai, mpo okosi nga mingi. Nalingaki nabala Rachel, opesi nga Lea, ozobakisela nga bane na bote. Eloko nyonso na bandaki kosala, na bandaki kofuta, même ata miyibi baye koyiba yo, bandaki kokata yango na salaire na ngai. Même si brebis moko akufi, ozokata yango na salaire na ngai. Namoni mpasi mingi. Nzambe amoni humiliation na ngai. Nzambe ahumiliaki Jacob. Ndeko na ngai, tika kosala mabe na nko. Dieu nous humilie mpo atombola yo. Humiliation mosusu ezowuta kaka na masumu oyo yo oza kosala. Tika, tika, mpo pene na yo ezala mokie. Tika, tika likambo ozosala mpo etumbu na yo ezala mokie, mpo Nzambe aélever yo. Pasteur, tika makambo oyo oza kosala mpo etumbu na yo ezala mokie. Évangéliste, tika yo. Chantre, ancien de l'église, protocole, mama prophétesse, oza koya na baprophétie ya lokuta, tika. Tika koyiba mbongo ya bato, tika kosoutirer na bandimi, kokosa bacampagne, tika badélivrance ya lokuta oyo eza truqué. Botika makambo wana. Nzambe akopambola bino mpenza, akopambola ya likolo na nyonso. Botika, botika, botika yango. Tozomona awa David aza koloba, tozomona awa Jacob aza koloba. Jacob alobi: Nzambe amoni humiliation na ngai. Et puis na suka nango, so toketi na verset suka, bokomona Laban akitisamaki. Laban asengaki pardon, asengaki basala alliance, ye na Jacob. Mpo na nini? Amonaki ke aéchouaki. Bayini na biso, ntango baéchouaka, bakomaka na soni. Na suka nango, omonaka moninga moko asalaki yo mabe, akomi koya: "Limbisa ngai na oyo nyonso nasala yo." Okokamwa kuta koyebi so: "Nakendaki na nganga, natiaka yo na kisi, nasalaka boye, na banda koyoka zuwa mpo na succès na yo." Lipamboli ememaka zuwa, mais soki ozotambola na Nzambe, yango bamosusu baza bapambolama, mais baboma bango. Mpo na nini? Asosiaki makambo nde na Nzambe te. Pasteur, associe makambo na yo na Nzambe, salela le véritable Dieu. Diacre, bato nyonso, ma soeur, mon frère, ozoyoka ngai, associe, okomona ke bayini na yo bakoya kos'humilier kati liboso na makolo na yo. Kozongisa mabe na mabe te. Yo sala malamu, sala oyo ezali juste, Nzambe akopambola yo. Tomonaki Rachel, tokoya kotanga histoire ya Rachel, ndenge Nzambe, ndenge Jacob asilikaki, aboyaki même kokota na banzambe ya mwasi na ye. Mpo omona ke papa to mama koassocier na makambo mabe te. Même mwasi to mobali, mobali no to mwasi no amemi yo na banzambe ya mabe, kokende te. Sambela Nzambe oyo yo oyoki lelo. Yoka Nzambe oyo na bomoi. Bomoi na yo eza kaka yo moko, yo moko moto okoki kochanger bomoi na yo, yo moko. Ma sœur, mon frère, eza pasteur te, eza évangéliste te, eza kaka liloba na Nzambe. Ndenge oyoki boye, soki ochanger, ondimi kotika, osi opambolami. Nzambe, ndima bahumiliation nyonso oyo ekoya mpo emema yo na gloire. Balobi humilité précède la gloire, l'humilité précède la gloire, l'humilité précède la gloire. Ekomema yo na gloire, ndeko na ngai, ekomema yo na gloire, ndeko na ngai, ekomema yo na gloire, ndeko na ngai. Ndima omikitisa mpo na Nzambe, ndima babenga yo zoba mpo na Nzambe, ndima otika nyonso bandaki kosala, nkombo bapesaki yo na mokili, moprezo, longola yango, ndima okóma frère en Christ, sœur en Christ. Nzambe akopambola yo na nkombo na Yesu Masiya. Bandeko na nga, shalom.